Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Noele! Papa Simon Kimbangu alobaki akovanda na biso libela na libela. Elingi kolakisa ete Nzambe akokufaka te mpe akufa te. Azali to azali te? Azali. Noele! Ya solo tofandi na Nzambe. Nzambe kati na bato. Tokokumisa Tata Molimo Mosantu. Tata Molimo Mosantu, oye! Oye, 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 Tata Simoni Kimbangu Kiangani, mwana ya Mwazola, Mwakizola, kaka ye kaka, yangi kaka, yangi kaka, yangi kaka ye. Tokopesa mama na biso mbote ya esengo ya lokumu ya boboyi ya monene ya esengo ya lelo dimanche oyo Tata Nzambe apesi biso na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu. Tokosenga kaka mama ndenge atelemi ndenge wana ayamba mbote ya papa. Tata Nzambe na biso oyo apesaka biso bomoi, oyo apesaka biso pema, oyo apesaka biso makasi mpo ete tokumisa ye, tokopesa mbota lokumu ya esengo na mokolo ya monene na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, lelo ezali mokolo monene na biso bana na yo. Kobanda lobi tobandaki kokumisa yo Nzambe na biso. Lobi ezalaki mokolo monene, lelo ezali continuité. Papa, toyaki na basani ya pamba, tolie bilei ya bomoi. Tika yango ezwa esika kati na mitema na biso, tobomba mpe tosalela mpo ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Saint Denis oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Oye, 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 Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mwana Bena, Wazola, Walenzola, Kaka Ekaka, Yali Kaka, Yali Kaka, Yali Kaka. Ya solo batata na bamama, lobi ezalaki mokolo monene oyo tozalaki na libondeli ya lobi to na culte, toyokaki maye bateyaki biso. Le 12 ezali le 12, lelo tozali le 13. Date ya le 12 toyebi yango na baevenement oyo elekaka na 1951, ndenge bateyaki biso lobi, ndenge bateyi biso lelo. Ya solo tosambelaka Nzambe ya bomoi. Nzambe akozalaka na ye pauvre te. Na ntango tokozangaka botosi, mbala ebele nazalaki koyoka Papa Mfuma Longo alobi, ah, ata mabanga ekosalela Nzambe. Nzambe azali pauvre te. Papa Simon Kimbangu alobaki akovanda na biso libela na libela. Elingi kolakisa ete Nzambe akokufaka te mpe akufa te. Azali to azali te? Azali. Kimbanguisme oye. Ya solo 1951 ezalaki année moko spéciale, ndenge tokolobelaka yango chaque année, année ya makamwisi. Me Nzambe esika nyonso azali alinga kolakisa bonzambe na ye. Nzambe alingi kolakisa ete makambo ne nyonso akolobaka ezali ndenge ye moko alingeli likambo na ye ezalela. Toyebi na ane wana bana misato babotamaki, mibale ya basi, moko ya mobali. Ya mobali nani? Nzambe Akolobaka likambo na ye pamba pamba te. Ntango alobi akofanda libela na libela, ya solo bakoko na biso ntango bakangi Papa Simon Kimbangu, mitema na bango ezalaki na pasi. Baye bakangaki ye mpe bamonaki ete lokola tokangi ye mosala yango mpe ekufi. Bakoko balelaka mpe mingi, esalaki bango mpasi mpo tozalaka kosola na bakoko mosusu oyo tokutaki. Me nzoka nde bayaki kaka korenforce likambo yango. Nzambe mpe alobi, ngai nazali Nzambe, les quatre coins du monde ezali ya ngai, ya ngai Kimbangu mwana Bakongo. E aprouvaki yango mpe azali koprouve yango ti na moi mwa lelo. Noele ya solo, kobanda lobi mokolo kitoko, feti mpe alobi elekaki kitoko. Antuko boyaki te, borataki. Eza boye te, eh? Pamba te lobi ezalaki mokolo kitoko ya ndenge mosusu. Me toyebi ke barealite ya mboka oyo ezali ndenge moko te na oyo ya mboka na biso. Lobi feti elekaki kitoko. Malgre ezalaki pasi bipai yango distance, mais eloko moko papa azalaki koloba, kimbanguiste akotalaka distance te, kimbanguiste akotalaka climat te. Oh, il pleut, il neige, il fait trop chaud. Kimbanguiste akotalaka mpe heure te. Ntango batindi yo, yo sala. Saint Denis oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Noele. Ya solo tofandi na Nzambe. Nzambe kati na bato afandi likolo, alobi te nakita nakende kobimisa bana wana na libulu. Aye kopesa biso valeur, biso bato mwindu oyo tomonanaki biloko pamba. Moto ya liboso Nzambe asalaki ezalaki moto mwindu. Me biso moko toyebi mpo na nini tozongaki nsima. Bakoteyaka biso na bapasteur na bateyi na biso, chaque fois bakoteyaka biso, bango bato bayebi Bible malamu. Tobebisaki, tozongi nsima, me Nzambe arekupere biso. Azali kozela likambo moko mpo ete asala, azongisa biso na place na biso. Batata na bamama, eske ntango bakoteyaka biso bien nyonso ekolobamaka, tozalaka convaincu? Moto na moto ayebi totika kolanda distraction. Ndenge nalobaki lobi, Satana abwaki mipepe na ye mpo na kodistraire biso. Yo kolanda te. Tala oyo Papa Simon azali koloba na biso. Pamba te bipai tozali kokende, batata na bamama, makambo minene ezali kokomela biso. Tokokende de surprise en surprise. Ba année eza kozonga nsima te, mais ezali kokende liboso. Yango wana batata na bamama, soki batindi biso, biso tosala. France oye! Sikoyo ndako ya France ata moko te eza na Nkamba. Tokotonga to tokotonga te? Tokotonga. Ndako tobandaki ekosila to ekosila te? Ekosila. Ekosila? Ingeta. Tosilisa. Mpo na Belgique aza na ndako na ye, l'Angleterre, la Hollande, na nani lisusu? Nazotanga nde bato ya poto. Allemagne nayoka te ezali eza te eh? Eh, bazotonga bongo la France. Papa Koli Mutunga Mazena Ngengi Tavingila tout à l'heure. Kimbanguisme oye. Bana Tata Molimo Santo oye. Bilombe ya Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Pasteur Kazi. Ah, Tata Nkazi Etienne. Maloba obimisaki ya tout à l'heure natali nga bien Nzambe na ngai. Papa ko sous-estimer mutu te. Tomonaka yango mingi na Kisasa. Mutu wana aza kobeta nde dame na coin kasi lobi boyoki akomi ministre. Tomona to tomona te? Tomona. Sikoyo soki natali fliki wo papa sala très attention parce que nga bazobangisa ngai. Mama yango nabengaki médecin atala vraiment mitu na bango soki ezosala, soki ezosala, mais médecin alobi ezosala. Ah, nasepeli. Fliki wo, tokolonga to tokolonga te? Mpo nga mpe lelo nakomi nanga flûtiste. Saint-Oye! Tondima baflûtiste balonga lingomba mobimba. Non, ekokosalama te. Eh. Nyenye nyenye, nakotuna motuna moko, kopesanga réponse. Soki natali lingomba mobimba, c'est-à-dire Faki azali, enfin je commence par le pied gauche, pied gauche bazali, Faki azali, GTki, bamaman koleki, dirigeant, bambuta, protocole, CPK, banani lisusu, apaki, banani lisusu? Ah, GGki, bino kutu si bolala kala. Bon, GGki tondimi. Banani lisusu? Nani? Ah, scout, Croix Rouge. Tala bato mosusu botangaka bango te. Nga moto nayebi bino bolikambo te. SPC, bonani lisusu, protocole, bona bato oyo bandula kozwa baimage, namonaka bango mpe te soki ntinsani ebali, mais baza kaka wana kotalaka makambo ya bato, après bake kopanza yango mokili mobimba. Moto azonimba na ye, bango bazwi ali bapanzi yango. Banani lisusu? Tosilisi basikuti natangaki na bambuta, bana banganga Nzambe, banani lisusu? Bon, biso bonso soki totali tozali ebele. Sikoyo biso ndenge tozali awa, topesi 50 000. C'est un exemple que je donne, hein? Topesi 50 000. Sikoyo Fluki apesi 20 000. Nani alongi? Ah, boza mayele, parce que tala nombre bango bazali. Mais soki bokomi na 100 awana, ndenge namoni lingomba elongi. Bocomprendre eloko nini nangi koloba? Parce que soki totali nombre ya bato wana, mais bokeba na bino, mpo ngai nayebi Fliki Bumbu. Bumbu oye, bato Bumbu bazali awa. Nabangi bino na Kisasa, nabangi Bumbu. Nakotala bino tout à l'heure ndenge balakisi misape mpo bayoki balongi. Soki tolongwe Bumbu, Njili oye! Njili bazawa yozalaka. Papa Nkazi, soki Nzambe asungi na mati yelu. Oui, mama. Telebaka ngolo zampa. Ntango nakozonga tokoorganize nsinsani sikoyo ekozala ya bakomini na biso ya Kinshasa. Commune par commune. Mama Njili akoganye. Njili akoganye. Ah, Njili na baki na Kinshasa. Kuna mama, papa afongolaka par jour bazomata meme 600 personnes. Na avion nyonso tu batondisi ba avion nyonso tu. Papa atindi bango mbala moko baye. Njilo ye. Tokosala nsinsani ya bakomine nyonso ya Kinshasa. Toyokani eh? Nakoyebisa yango mpe papa kuna soki nakei. Ngai nalobi nakokende kosalisa nsinsani ya bakomine parce que nazalaki epate na Njili. Mama, kobosana ngambo te. Eh, angamboma nabosani ko tokozwa ngamboma. Est-ce que plateau de 15 ans bazali awa? Tozali eh? Ah, tala ngai tozali awa. Ah. Zendeni oye! En tout cas, soki natangi bakomini mibale wana mpo baepataki ngai, fo koloba likambo ya motu motu s'il faut kumisa ye, kumisa na yo. Ngai nasalelaka ndenge wana, me motu mosusu ata moto abongi na i abongi ne pe te, wana ekomi likunia, eza boye te. Me fo koloba solo, Njili na Bumbu, ah non, vraiment nakomaki zoba. En tout cas Njili na bangi poko botondi, ah nayebi ndenge boyelaki na poto. Ngaliema oye! Nyenye! Ngaliema komi na mbuta mpe ezalaki likambo eh? Est-ce que tozali awa? Tozali eh? Ah! Ah, komi na mbuta mpe ezalaki likambo eh? Ngaliema aza terrible. Ngaliema, Njili, Bumbu. Ah, ngai afele tokoni ngiri ngiri kiali. Fluki wo. Tokoloba mingi te. Mais lelo ezali cadeau monene tokopesa na papa Simon Kimbangu Kiangani. Eza boye te eh? Lelo mosala tokosala ezali na ntina. Nous sommes le 13 octobre. Lobi ezalaki le 12, mokolo kitoko. Lelo nsinsani, kado nini tokopesa? Kado nini tokopesa? Toliaki na biso mpe gato te, même pas kutu sandwich lobi. Oh anniversaire, rien. Ah, ah, en tout cas vraiment, likambo te, tokokoma kaka riche un jour. Eza boye te, eh? Eza boye. Est-ce que tondimaka yango? Kalungana, yakitelwa kala. Kalungana, kachelevo. Kachelevo, lungana eyani. Kadi Nzambe kafunanga. Donc lelo opesi mbongo akosala nini? Pamba te tomibongisaki na date oyo. Mais Nzambe mpe aza na ba surprise, eh? Motema nga nalobi, ah, nakoyokela yango na nkamba. Mais Nzambe alobi na nkamba zela, alapeti nga coup de pied. Na mercredi nalingaki na voyage avant le 12. Ekuti nga epai mosusu. L'homme propose, Dieu dispose. Nzoka nde mpona ye kovivre makambo koleka lelo. Po fluki monoko ya tie mpe toloba epai, toloba epai. Tokoloba mingi te, o ntango elekaki toyaki na mbongo me bakati nsinsani naboyi na ngai makambo. Donc lelo papa koyoka sango oyo ekoleka na Saint Denis. Dirigeant oye! Bamosusu motema eza kobeta, mama sala noki ko toya na mbongo na biso. Ah, koleki oye! Mais koleki lobi ndenge abangisaki ngai, sepeka oye! Koleki mosala asalaki nakokaki ondima te, ka koleki oyo tomona boye. Ah oui, pour une fois que vous avez fait quelque chose de bon. Lobi bokamusaki nga. Mais lelo nde c'est le jour. Lelo tokotala ndenge tokosalela mosala. Ekozala par famille papa. Papa Nkazi aza wapi? Oui maman. Par famille hein? Famille. Ah d'accord. Ba couple ezali? Mama olobaki okoya na ba couple. Ba couple wapi? Eta bato ba Papa bienvenu ayaki te. Ezali. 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 Ah oui, nga bomisaki ba couple. Ba couple ezali. Ah yaya tokotala nani akolonga lelo. Nani akozwa nde coupe ya le 12. Ah la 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 la. Saint Denis oye. Oye. Tokoloba mingi te lelo. Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela po ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na nkombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Tokotonda maloba ya losantu oyo mama conseillère apesi biso na nkombo misato ya bule na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu.